Maman Kiemba, Petit Milka, maman présidente, militante pour les droits des femmes. Mobundi là-bas, maman. À la carte, moi, la Suisse, Europe. Babi Bing Mito s'abonner. Na chaîne Abisson, Bassia Congo News. Yango on a tous s'abonner pour maman militante. Betty Milka ou Mila maman. Tous les gars. Kili mobimba to sepera pona maba mama. Monde mobimba to sepera mama. Kili mobimba to sepera pona maba mama. Monde mobimba to sepera. Tu pesala kumuna mama. Longonya. Esonga paina bango. Longonya. Mama Betty Milka. Longonya. Mama Betty Kemba. Longonya. Mama. Ah, to s'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yende mokonza ba mama. Yende mokonza ba mama militante pour les droits des femmes. Mobundi là-bas, maman la ramoko. Si. Ah, to s'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yende mokonza ba mama. Soki nakanisi mama Asya mona kina mbeto l'hôpitalo Tango munganga azalaki oloba Mama pousse Kaka ponga na bima Yango na bebi respect na ba mama Non à la violence faite à la femme Topesa lokumu na mama Esonge payi na bango Mama Betty Milka Mama Betty Milka Mama Betty Milka Ah, to s'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yonde mokonzi ba mama. Yende mokonzi ba mama. Alaka moko. Wa bunde la biso basi la gaye. Balami balete. To s'abonner to beka. Ah, to s'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yonde mokonza ba mama. Mama botenga Betty Milka mama. Mama sokolanga base mama. Sokolanga na base mama. Alakitanga na bela yimba. Alakisanga tela ya classe. Amema kinga na mokongole mama. Alingaki na la salate. Mama alingaki na bela ngate. Et maman Betty Milka et maman. Et maman Betty Kemba et maman. Yende mokonzi ba mama. To s'abonner di. Ah, to s'abonner. To s'abonner na basi ya Congo News. Et na mort. Mama présidente Betty Milka. Yende mokonzi ba mama. Maman Betty Milka, la présidente militante pour les droits des femmes. Yene mokonzi ya ba mama. Mingi to s'abonner quoi. To s'abonner, to koto, biso to si to kochi quoi. Bravo maman.